Mama Kalunga, c'est vrai, bato bayebi yo de partout parce qu'à travers mosala na yo, loya oso moto akoprésente te. Mais tolingi tozonga mwa moke na d'abord na histoire ya vie na yo. Vrai nom na yo babotela yo na ndako ezalaka nini? Kombo na nga, bon, mama Kalunga. Kalunga nazwa na nga yango, nazwa yango na mokili be, sauf que kombo mpe oyo tuna nga, nazwa yango na mokili, po moto na kati ya libumu ayaka na kombo te. Déjà ngai, kombo na ngai Ngetutadila Kifuta. Kombo na nga bapesa ngai yango wana, Ngetutadila elakisi tokotala kaka yo. Wana monoko nini? Kongo. Totala kaka yo kote mosusu, tolela kaka yo, hein? Donc na nga na ozongo na genre moko tolela yo fort, totala kaka yo, veut dire place wana, théâtre na so oza te, toyokaka malamu te. Biso olingaka mingi kotala yo. Wana mpenza eza kombo mama abotaki nga, apesaki nga. Donc bato babandi otalaka ngai. Et puis sikoyo, mama Kalunga, ozwaka yango ndenge nini mpo bato na obenga yo mama Kalunga? Parce que toyoki prénom na yo ya ndako ezali mama Jolie. Mama Kalunga, ntango na ye théâtre, ngai na ya théâtre mpe kala, 93. Wana obanda ye wapi? Na 93 nabandaki na groupe na biso moko boye, tobandi obenga yango Mankakadiaka. Donc groupe yango komona Mankakadiaka, ezalaka na Kisenso. Nga kaka bamobulu ya bana ya bomwana, kaka mwa loyenge ya bomwana, mwa molangwa, nasala mwa mobulu moko na kimia mpe bandeko na biso. Ntango nakomi, naki omona groupe théâtral, tellement banda olinga babande dessinée, na banda okanisa nazala nadesinaka. Mais ntango naki omona groupe théâtral, et puis natalaka lisusu théâtre moko boye, nayebaka titre nango mpenza te, ezalaki Mama Bomengo abongwana mpese. Nde ane wana kaka ndenge nakendaka kokota théâtre. Soki bato bakobeta machine, ezalaka mpenza ba 93 wana nde nga mpe nakoti théâtre na Makakadiaka. Naye kokende pa président na nga Mundangandanga, paix à son âme. Naye après avoir kolongwa wana, donc kobanda 93 nayaki na Makakadiaka ti tokóma ba 2000, nazalaki kaka na epa Mundangandanga. Après kosala nzonzingi moko, nayaki kokutana na président Elombe, mpo nzonzinga liboso nasala na 2001 na producteur moko Abdul. Abdul abandaki koya na groupe Salongo, asalisi bango banzonzingi, nga mpe nakotaka, nasala mpe nzonzingi na 2001. Nde esika wana nakutana na président Elombe na bina koévoluer na groupe na yo. Andimanga, ayambanga, apesi nga nkombo ya Kalunga. Théâtre eza facile kaka na moto azolinga yango, mais eza facile te. Bato mosusu bakanisaka soki ayembaka moko asali théâtre. Bamosusu bakomaka, nga mpe nasekisaka bien, nakoki koya théâtre. Osekisaka, c'est bon, bokosekisa nde eza théâtre? Kosekisa eza théâtre? Théâtre eza na banorme na yango. Soki oye, faut respecter yango, faut oyeba yango, faut ozala mpe motu pete, faut comprenaka makambo. D'ailleurs motu azalaki mayele makasi na classe, na théâtre azalaka na facilité kos'adapter na makambo. Mais eza facile te. Motu mosusu akomisi yango, ta mosusu lie na ye aye koexposer eloko moko boye ya koteka. Nauti olanda na bano basalaka ba Sans Tabou, alobi ye azalaki na ye tiele, mais aprofessionnaliser yango, aye nango na internet. Esalenga mpasi makasi na bi, ah, internet nani akokanga yango? Nayoki mpasi, mais namoni ke bon, ye moto alobi seke eza mosala na ye. Théâtre, soki olingi yango, osala yango malamu. Mosala nyonso, soki olingi, osali yango na bolingo, osala yango bien. Mais soki olingi yango, ngai naoke théâtre mpona ke ozwa mbongo, en tout cas naza désolé. Nga ntango nayaka, nakuta mama Moseka, mon ami, nakuta Ursile, nakuta Sila, nakuta Lea, ngai nakuta presque bato nyonso omonaka wana, nakuta bango. Nakuta bato ebele na bana mibali mpe nakuta bantseka, nakuta ba Jean Guy, balule bango, presque bato nyonso oyo baza ti lelo, parce que Elombe eza équipe nationale, hein? Groupe Simba eza équipe nationale et bato balongwaka longwaka na bango pambapamba te. So omoni moto alongwe, ayaki na ye kaka, ayaki ta mosusu kaka kala mingi mpe take na ye. Mais oyo bato nyonso baza baancien, bato balongwaka mpenza te. Bon, nga mpe namonaka lisusu théâtre kutu totie na propriété na mopanzi po propriété toloba na moto akosokola, alata elamba neta mosusu aza bilamba mibale te, aka na moko neti mama Kalunga na nanga kaka na elamba nanga moko ya mado nanga nalataka. Mais sikoyo olata yango na forme nini? Olata yango mpo olingi osala nini? Ozolata yango mpo osala style na yo moko. Osala style na yo moko boye. Déjà soki ozosala théâtre, bato batalaka kutu so elongi ya motu te, batalaka sikoyo modèle nini moto azojouer. Oza kitoko, ozojouer bien te. Ah, tala oyo kitoko apamba, zoba zoba. Directement baclasser oyo lokola zoba. Mpo na nini? Mpo mosala bango, eloko bango baoluka kati na yo, baozwa yango te. Wana bafanatique akoka kojouer lokola yo te, mais azoyebi biso: tala place ojouaki boye, tala place ojouaki boye, ojouaki mabe, il fallait osala boye, il fallait osala boye. Alors ntango oya na mosala yango, répétition na premièrement yango esalaka ke moto ayeba mosala na tika na makambo akokima. Sikoyo ntango ojouaka, neti na ntango ozalaka na scène, bato nde omonaka soki oza na bango, osesantaka makobi a moto so naza na ye, ezalaka deux fois te? Moto kaka akomisaka nga, soki ozokomisa nga na oyoka mpenza, parce que eza bato mosusu tojouaka na bango, soki ozojouer na ye, omona déjà ke nde naoloba 1 plus 1, nayebi déjà ke 2 ekobima mpa na ye. Omoni, so mpe abi asala yango na ndenge erreur, nayebi ke nde naloba 1 plus 1, aoyebisa nga 1. Omoni, donc so ozozela mpe eloko nyonso oyo ozozela na motu na yo wana, soki esalaka biso bien makasi, esala motu amata. Nayebi ke nga so nalobi oyo, ya oloba oyo, nga so nalobi yaka, ya tuna nga na ya. Complicité na vie de loin, na vie de loin. Wana vie de loin, Pakalowi, Modero, Sundiata, mwa bato ebele bambata siala. Veut dire ntango bozojouer, bamoseka, ayebi ke ngai na oloba boye, tala ngai na moseka, tojouer ati na telefone, ye alobi na nga boye, nga mpe nalobi ne boye. Ntango ye alingi aloba boye, loba na biso mibale, tokomi yango, ekomi nzela moko, boseki, koseka ekoti nzela moko. Veut dire boza na complicité, boyebani lokola makambo mosusu. Ntango ekomi makambo ya sérieux, botie sérieux. So ekomi makambo ya buzoba, botie buzoba. Donc Mama Kalunga, bolingi kisi mingi, kisi kisi. Yo soki oyebisa biso vérité, yo simba kisi ya wapi? Ya Bayombe, ya Congo Central, ya kote nini? Bon, kisi ezalaka nango. Yo soki ozobela, omeli kisi te, ovivre ndeni? Obela, omeli kisi. Donc ondimaki bozalaka na kisi? Si, ouais, ngaka na kisi. Ta mosusu nde nauti kojouer, banzoto esali nga mpasi, mwa bacourbature, oluki kisi, bafinifini yo nzoto, bamase mase yo kisi. Oyo bato balobaka kisi kokende mpo nganga eza arme balâche. Nga nayebi mosala bien boye. Nga mokolo nakenda kokota théâtre, nakenda koluka kisi te ke mpo nake kokota théâtre. Ay, lelo nganga moko apropose nga: yaka nasimbi so kisi, oza malade, oza malade na motu na yo. Nganga oza malade, namoni neti oya moto ya liboma. Yo nganga oyo opesanga kisi, yo osala théâtre, yo oyeba norme ya théâtre. Bato neti bamusicien, oke epa nganga, nganga ayebi norme ya musique, eh? Succès, moto apesaka succès eza Nzambe. Ozwi na bato nyonso ya mokili oyo, moto aleki bango na succès ezaka Jésus. Imagine, livre oyo eza sacré koleka Bible eza te. Et puis livre oyo eza na succès koleka balivre nyonso eza Bible oyo biso totanga. Siko nga kisi na okeluka nani kuna? Na okeluka nganga nio aleki nga na danger? Nga aleki banganga na danger, na danger koleka banganga, mpo nganga akoka nga te. Nganga aza na place moko alala na nga, akolala 19 heures ti lobi. Nga akolala na nga 17 heures ti lobi, na nga na condition te. Naotala na nga TV na nimbi nanga bonso. Alobi na nga ke elala kaka, kolala nofi ebandaka kaka zero. Omoni teke aboma nga kaka na 2 jours.